Nzambe ya bilaka, Nzambe batata na biso, Nzambe bakoko na biso, Nzambe na biso pelo, Nzambe na bana na biso. Papa totondi botondi tokomisi komona papa tozali Nzambe ya pule. Papa kisolokele, papa dia lungana, papa dia ngena kuntima. Bino nde banzambe kati na biso na mokila isata. Papa ni tokoloba ni tokosenga. Tobandaki na programme na Bible longo. Mama leka kiliboso apesa kilibondeli po ete bino basatu bozala na biso longo. Papa kino na tango tokomi. Talomoni mwana na yo moko na moko Nzambe atamboli asali ndenge yo kosengela biso na Biblia. Yo lobi na biso ete sengelite to ya na ndako na yo maboko pamba. Moko na moko apesa lulengo ya kokeli. Pamba te ko banda lendi kino kokoma na dimanche. Papa tozangi te oya kopesa moko na yo. Kasi batu misusu pe Nzambe bazwi te pamba te mapokeza te. Nzambe na biso ni to kosenga ni to mapamboli na bana na nyonso na bao bazwi te pamba te mbala na simo pesa bango bazwa bazonga na esika pona kosalela na nkembo pe na esengo nyonso totiki suite ya programme na biso na makoko na bino na komba tata mwana mungu santo to kosenga kabaso ezalaki ya enfant perdu tomoni oyo ezalaki bana oyo papa na bango azalaki na bozwi ebele. Etango papa na bango azalaki na bozwi ebele, mwana oyo ya leki amoni ete ye akomi oyo ezalaki na akomi mokolo eke akoki kotambola oyo ezalaki na ndenge na ye, asengaki oyo ezalaki bozwi na ye epai ya papa po ete akende komene oyo ezalaki vi na ye oyo ezalaki na mboka mosusu pamba te amonaki ete azali capable. Papa pe aboyaki te ayebaki na kopesa ye oyo ezalaki bozwi na ye, ayebaki na kopartage oyo ezalaki babien, apesi oyo ezalaki leki par na ye po ete ayeba na kokende kosala oyo ezalaki vi na ye. E kuna tomoni ete mwana oyo ayebi na kokende oyo ezalaki na mboka oyo ezalaki ya mosika. Etango ye akei kuna na mboka ya mosika abandi kovivre na lolenge oyo esengeli te, abandi kovivre na ndenge na ye, abosani azwi mbongo nyonso tu bozwi nyonso tu azalaki na yango, abebisi yango epai ya basi ya ndumba, abebisi yango oyo ezalaki na makambo oyo ezali na yango inutile, avivre ti ntango amoni ke mbongo esili pasi eye kokotela ye, mwana oyo ayebi na kokanisa nakomi na pasi, aluki akende na kosala oyo ezalaki kuna place babokolaka oyo ezalaki bambulu. Ntango akei kosala kuna patron wana azalaki vraiment malamu te, abandaki kopesa ye meme pa ya kolia, ye abandaki kovivre na pasi. Après aye kona kokanisa ete ngai epai na papa na ngai azali oyo ezalaki na baserviteur ebele, kasi bazali kolia oyo ezalaki na fin na bango, bazali kolia oyo ezalaki malamu. Ebongo ngai mpona nini nayeba na kokontinue kovivre oyo ezalaki na pasi oyo. Mwana oyo ayebaki na la décision ya kozonga oyo ezalaki epai na bango po ete akoka kovivre oyo ezalaki na vie na ye oyo azalaki na yango ya avant, azalaki na abondance, azalaki oyo ezalaki na nyonso. Etomoni ete na makomi ntango mwana oyo azwi décision mpe ayebi na kozonga oyo ezalaki epai na bango. Papa na ye ntango ayebi na komona ye, ayebi na koyamba ye, alobi balatisa ye bilamba ya kitoko, bapesa ye basapato ya kitoko, mpe baboma oyo ezalaki mwana ngombe ya mafuta ebele,
po ete bakoka na kosala fete pamba te papa alobi ete mwana oyo ayebaki na kobunga ayebi na kozonga oyo ezalaki na ndako na ye. Histoire oyo ezali kolobela biso na ntina na mwana oyo ayebaki na kobunga, ayebaki na kotambusama oyo ezalaki na lolenge na ye moko. Ayebaki en quelque sorte mwana oyo abosanaki oyo ezalaki nzambe na ye. Biso lelo totangi oyo ezalaki mokanda oyo mpe totangi maloba oyo. Thème na biso ezali nouvelle alliance. Tomoni ete mwana oyo ayebaki na kobunga, ayebaki na kokende oyo ezalaki mosika oyo ezalaki na nzambe na ye. Ayebaki na amonaki ete ye akoki po ete akende oyo ezalaki mosika na bapara na ye. Kasi kuna tomoni ete ye akokaki nanu te, esengelaki na ye ayeba na kozala toujours oyo ezalaki pembeni ya baboti na ye. Etomoni ete ntango ye ayebi na kozonga epai na baboti na ye, okoki koloba baboti na ye ezali nzambe na ye. Mwana oyo aluki amoni ete natambusami na masumu, natambusami oyo ezalaki na mabe, nazalaki na mbongo, nasilisi mbongo na ngai na makambo oyo epesi nango nzambe lokumu te, nazalaki na nyonso tu kasi na profite na yango te. Esengeli na ye, esengeli na ngai nazonga oyo ezalaki epai ya nzambe na ngai po ete akoka oyo ezalaki kobikisa ngai. De même soki tokoki koloba tozali kotala mwana oyo azalaki na bolamu, kasi ayebaki na kolongwa oyo ezalaki na bolamu oyo azalaki na yango mpona kokende oyo ezalaki na mabe. Ayebaki na kokende oyo ezalaki mosika, kasi tomoni ayebi kozonga epai ya papa na ye. Papa na ye ayebi na koboya ye te. Mpona nini? Nzambe na bolingo na ye alingi te biso toyeba na kobunga, alingi te biso bana na ye toyeba na kobunga. Na ntango yango ntango nyonso tu nzambe azali korenouveler oyo ezalaki alliance na ye epai na biso bato. Soki totali oyo ezalaki na Genèse, totali histoire ya Adam na Ève. Adam na Ève bazalaki bango nde bato ya liboso oyo nzambe ayebaki na kosala. Kasi totali ete nzambe asalaki bango, apesaki bango pouvoir nyonso tu katikati na mokili. Kasi eloko nini yaki kosala ete Adam na Ève bayeba na kopusana oyo ezalaki mosika mpona kobatama? Lisumu nde eyebaki na kosala ete Adam na Ève bayeba na kolongwa oyo ezalaki mosika. Ntango nzambe ayaki kotuna Adam boza wapi, ye ayebaki na koloba ete mwasi oyo opesi ngai nde ayebi na komema ngai oyo ezalaki na lisumu. Tomoni wana bango bazalaki pembeni na nzambe, bapusanaki mosika, babatamaki nzambe mpona toujours oyo ezalaki lisumu. Kasi nzambe atikaki te, arenouvelaki toujours oyo ezalaki alliance na ye. Soki totali lisusu Abraham, nzambe ayebaki na kosala alliance mpe na Abraham. Ayebaki koloba na Abraham ete Abraham ayeba na kopesa ye atumbela ye mbeka oyo asengaki ye atumba bangombe banyama ebele. Abraham ayebaki na kodesobéir, kale akata oyo ezalaki bapigeon bandeke ya mike. Ayebaki na komona ete bazali na ya bango oyo ezalaki biloko moko pamba. Ayebaki na kosala oyo ezalaki lolenge mosusu mpe nzambe asilikaki ndenge ayebaki na kopinion oyo ezalaki descendance na ye. Kasi nzambe azali kotika kaka biso te. Na ntango nyonso tu tozali kokima oyo ezalaki liboso na ye, azali toujours korenouveler oyo ezalaki alliance na ye. Abomaki lisusu mokili na moto na Sodome et Gomorrhe, kasi arenouvelaki toujours oyo ezalaki alliance na ye katikati na biso.
Pe lelo tozali komona pe oyo ezalaki nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani azali ntango nyonso tu ndenge toyokaka defoi papa bango apesaka biso bakomunike ete bambuta bazali kokota oyo ezalaki mpona lokutakano kuna papa Simon Kimbangu mpe azali korenouvele toujours oyo ezalaki mibeko mpona ete biso tokoka toujours na kotambola oyo ezalaki malamu. Nzambe na bolingo na ye totali tomoni susu kuna na histoire ya Noé ayebaki toujours na koboma mokili parceke bato bazalaki koyoka te kasi arenouvelaki toujours oyo ezalaki alliance na ye. Tomoni lisusu kuna atindeli biso oyo ezalaki mwana na ye oyo ezalaki Yesu Kristo mpona aya kobikisa biso. Toyebaki na oyo ezalaki koboma ye Yesu akufaki kasi ye soki ayaki toujours oyo ezalaki mpona korenouvele oyo ezalaki alliance ya Nzambe mpona susi oyo Nzambe azali na yango mpona biso po ete tokoka na kobika. Eke mwana oyo tomoni ayebi na kozonga oyo ezalaki na makolo na ye. De même mpe biso na ane oyo touti koleka na yango ya 2020 toyebi lolenge nini biso toyebaki na kotambolisama. Tosalaki mpe makambo oyo epesaki Nzambe na biso oyo ezalaki lokumu te. Tofingaki, totongaki, toyinaki. Ezali mpe na baoyo bapusanaki mosika bakimaki na bango oyo ezalaki Nzambe. Kasi Nzambe azali kosenga na biso ete na ane oyo 2021 tobandi toyebana korenouvele oyo ezalaki alliance na biso epai na ye. Tozonga oyo ezalaki na makolo ya Nzambe na biso. Malgré oyo nyonso tu ya mabe tokokaki na kosala, Nzambe aboyi biso te. Nzambe azali wana toujours mpona korenouvele oyo ezalaki alliance na ye. Eke biso nyonso tu mpe toyebi ete ane oyo tokoti ezali ane oyo Nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani alingi kosala oyo ezalaki likambo na ye. Azali koloba, azali koteya, azali meme komonisa oyo ezalaki bato oyo bazali komona oyo bazali na miso oyo Nzambe azali komonisa bango, azali kosala bango grâce. Ye alingi kosala likambo na ye, alingi korenouvele oyo ezalaki alliance. Kasi na masumu tokoyebana kozala pembeni na ye te. Esengeli na biso toyebana kokata oyo ezalaki libala oyo ezalaki na Satana. Toyebana kobima oyo ezalaki na mabe. Tolongola oyo ezalaki nyonso tu ezali kosala ete topusana tozala pembeni oyo ezalaki na Nzambe na biso te. Kindoki, songi, moyibi, koboya kosala oyo ezalaki misala na ye. Nzambe alingi kosepela oyo ezalaki elongo na biso. Papa Simon Kimbangu alingi kosala alliance. Kasi alliance oyo alingi kosala na biso baoyo bakoyeba na kobeneficie nango oyo ezali baoyo bakotika oyo ezalaki mabe. Kasi toyebi mpe lisusu Satana azali komona ete ntango ekomi pembeni, ntango na ye esili, alingi kokende oyo ezalaki ye moko te. Alingi kokende oyo ezalaki na bato ebele po ete bakende oyo ezalaki kokufa oyo ezalaki na ye, po ete bakende oyo ezalaki na prison bango mibale, bango na bato oyo bakolanda oyo ezalaki ye. Na yango esengeli na biso tokata oyo ezalaki libala oyo ezalaki na Satana. Tolongola oyo nyonso tu ezali ya bonzoto katikati na biso. Papa Simon Kimbangu alobi na biso tolongola bonzoto, tolata oyo ezalaki molimo. Papa Simon Kimbangu azali kotalisa biso ntango nyonso tu makambo ebele. Azali kosenga na posa na ye ezali toujours biso toyebana kopusana oyo ezalaki liboso na ye. Posa na ye ezali ete biso toyebana kolonga. Pamba te ye azali koloba na biso, ayebi ntina nini azali koloba na biso. Le 6 avril ye akosala oyo ezalaki nouvelle alliance
ya kokanga oyo ezalaki satana kasi esengeli na biso toyeba na kokata oyo ezalaki libala na biso oyo ezalaki na satana. Na moma oyo na 2021 tokoti pasi ekoya, maladi, kufa, makambo ya mabe ekoya ya ndenge na ndenge, kasi esengeli na biso toboya kaka oyo ezalaki makambo ya satana. Tosala alliance na biso na Nzambe na biso Papa Simon Kimbangu Kiangali po ete ye akoka na kobikisa biso. Toyeba na kosala oyo ezalaki misala na ye azali kosenga biso ntango nyonso tu tolemba te, topesa oyo tosala alliance na Nzambe na biso pamba te ye nde kaka moto azali na makoki ya kobikisa biso. Ye nde azali nzete ya bomoi, alobaki na biso oyo ezalaki na mikolo eleki ete ye azali na nzete ya bomoi, azali nzete ya bomoi. Esengeli na biso tokangama na ye, tokangama na nzete ya bomoi pamba te ye nde akoyeba na kobikisa biso na nyonso tu oyo biso tozali na yango posa. Totosa ye, tozonga oyo ezalaki na makolo ya Nzambe na biso, mwana oyo ayebaki na kokanisa ete epai na papa na ngai abondance ezali. Biso pe tokanisa ete epai na Papa Simon tokozwa nyonso tu oyo tozali na yango posa. Tozongela oyo ezalaki alliance oyo toyebaki na kokata po ete Nzambe na biso na oyo ye alingi kosala na ane oyo tozali na yango po ete biso pe toyeba na koprofite na yango. Donc ça y est, 80 euros ma maman. 80 euros ma maman. 70 euros. De ma tata. Maman, mais 70 euros. Mais non. Bolinga, bolinga, de maman, maman, konganye.
Mbonga baguette, pona nkamba tokowa. Pona nkamba tokowa. Mama, mbonga baguette. Mbonga baguette, pona nkamba tokowa. Muta, pona baguette. Mbonga baguette ya pokwa. Pona nkamba tokowa. Pona nkamba tokowa. Nous mourons. Pour papa, nous mourons. Bouddha. On a la place réservée. Faites un kamba. Ma vie musique. Toi défilé. Papa même maman c'est sa copine. c'est qui Qu'est-ce que vous faites là-bas? Rima tukovyo. Nakwiza.
Sina menzambia mefumu Kembe usietele Jerusalem. Okay. Mama. Isso vai tratar. Oui, c'est bon, maman. C'est pas grave, allez. Oui, c'est pas grave. Maman, Blamini, filmez. Seulement maman va 50, seulement papa va 10, seulement 10. Ils sont dans 50. Au banc, si vous êtes trop dans des papa. Là, c'est bon, les bateaux 120. Ils sont 135. Maman. C'est nous qui gagnons. Lipa muninga basokula kwa matema soke espoir ezalo kosomba bango bazala ko Saka que la camba.
Msaki ya mkamba. Msaki ya mkamba. Mutala msaki ya mkamba. Baba Boye. Msaki ya mkamba. Papa le bito tonga elu selene. Maman basoso ngasimbo ma baguette atongo le lobby de Keino. Na cogité ma lobby ni la maman.